Mbote balande ya Canal Congo Télévision bino ba ikosi libaku ya kolanda émission na bino ikambo na mabele ezali moko ya émission oyo tosunga kabino ba imboka kweke boye ba kusomba mabele na bino tope ko sécuriser ba mapango na bino na lolenge bani kolandisama na vision ya mama ministre mokondi ministre atali likambo na mabele akasi ya bandugula bongo ye na kati ya 5 points na yepe atelemelaki likambo moko ezali kozanga koyokana to pe conflit foncier na lopoto na yango wana lelo topusani pe tobelemi epai ya moko ya basali ya leta lolenge tosololaki lo mokolo elutaki koleka tobetaki sete na makambo ya bandako ya CNCI lelo topusani epai ya moko ya mosali ya leta mpona kosolola mandi matali bandako ya ONEL na bongo toyambi lelo mwana mboka dimbita Godefran te topesi ye mbote na mwana mboka tolingi tosolola mwa moke likambo motali ONEL toyebi te ONEL ezalaki bandako oyo leta apesaki na bayimboka ya kofuta mike mike kasi situation moko eza kosepase wana bayebaza koyeba te soki bakosala nini mpona kozwa bamikanda to mpe bamosusu bazali vraiment na kozanga koyeba bisika ya kobeta baporte wana tolobelaki yango na émission oyo eleki nde lelo tobelemi lisusu mpo ete mwana mboka Godefran ye ayeba na kolakisa biso lolenge nini to likambo nini oyo elekaka makasi makasi na kati ya mosala na ye oyo ye aza kotala mpe kobomba mikanda ya ONEL. Papa tolingi toyeba boni nano mosala na yo. Merci mama journaliste, mosala ezokende malamu na malamu mingi te mpona kokota na ONEL na kopesa mwa historique moke mpona ONEL. ONEL na ebandeli ezalaki kombo na yango OCA. OCA ezalaki cité, office de cité africaine, ezalaki kaka na Congo te, ezalaki na Congo, Rwanda na Burundi. Na session ya independance na biso bapeyi mosusu bazalaki nano bazwi independance te, président na biso ya Congo aye kobongola yango ekomaki Office National de Logement ONEL. ONEL azalaki na deux types de maisons. La maison na ye ya liboso ezalaki en crédit, azalaki kobenga service ya fonds d'avance. Ya mibale ezali ba maison en location simple, ezalaki mingi mingi crédit ezopesama na ba société, na basali ya ba société. Soki olingi ndako okeyi osali demande, société nayo esaleli yo demande, bakeyi bayokani batie monta ya ndako na dure oyo yo kofuta. Mingi ezalaki 15 ans, basaleli yo contrat obandi kofuta na bainteret. Interet ezalaki ya 2%, 4% na 5%. Interet wana elingi koloba nini, soki bapesi yo ndako na 10 000 ozofuta par mois interet ya 200%. Tango okuma le 31 décembre batali mbongo oyo ofuti babakisi 2% ya interet na monta ya crédit na yo ofutaki. Soki ozofuta malamu, soki ozofuta régulièrement ba interet wana ezodiminue mpe régulièrement, mais soki ozofuta te ezomatisa on dirait ezomata te. Deuxième type ya bandako ONEL azali na bandako ya balocateur, ozali kaka locataire simple ofutaka na yo lokola bato nyonso okokende ofutela na lupango ya bato. Me mingi bakredi oyo ya fonds d'avance bato mosusu baza osilisa yango 5 ans avant 15 ans parce que ezalaki futa du moins pendant 15 ans moins de 15 ans. Baentreprise baza ofuta mingi mingi okomona moins de 15 ans esili basilisi batindeli bino meleve meleve kolakisake agent wana oyo bozali kokata na salaire na ye kotinda epai na biso asi asilisi crédit bokata lisusu na salaire na ye te. Me agent wana akoki koya lisusu na ONEL koluka attestation d'apirement. Attestation d'apirement wana ekopermetre ye kokende na conservateur mpona aluka certificat d'arrestona. Mais jusqu'à présent, tous les attestations d'appel, mais belé,
Je suis allé à l'attestation. Donc, dès que c'est ça montant, il y a 10 000 euros de tribunal, c'est fini. Parce que bazo et balabangote wapi bakokende ko luka attestation na apirema. C'est pourquoi ngai pe na zale sengo komona ke boye oyo azali na attestation te ayebi ke bazo ni crédit ya onel. Batala ba dossier papa tikela bango soki attestation ezali te ba le ministère de portefeuille bakotu na service ya liquidation to zali wana ba liquidation ezali ebele. Il y a un problème de Randa, comme on dit que le CNCIP, il y a un problème de l'attestation. Le CNCIP, il y a un salon, il y a un lingual, il y a un portefeuille, il y a un bien organisé pour faire l'attestation. Il y a un conservateur, il y a un certificat d'enregistrement. Il y a évité ce qui est tout le monde sur les alliés, on peut avancer. Dès que je suis papa, on a un beau de fond.
Na imité ce qui m'outoula monsieur Suezali, on peut avancer. Ne te viens toi, papa, moi, en boca go de fond. Toyon to tuna, et bon mot bato, oyo, basili sina nyon na ba. Ils ont un problème et à attestation. La CNCI banda ko ezali na salongo ezana lingwala bakoko ya na portefeuille bakoku take tozali wana bien organisé pona opesa bango ba attestation ba mema yango e pa conservateur ba zwa certificat d'enregistrement na imité soki mutula mususu ezali on peut avancer nde toyin toyi ba papa mwana mboka go de fond toyin to tuna e bongo bato oyo basili sina nyongo na ba ezali na problème ya attestation. La CNCI banda ko ezali na salongo ezana lingwala bakoko ya na portefeuille bakoku take tozali wana bien organisé pona opesa bango ba attestation ba mema yango e pa conservateur ba zwa certificat d'enregistrement na imité soki mutula mususu ezali on peut avancer nde toyin toyi ba papa mwana mboka go de fond toyin to tuna e bongo bato oyo basili sina nyongo na ba ezali na problème ya attestation. La CNCI banda ko ezali na salongo ezana lingwala bakoko ya na portefeuille bakoku take tozali wana bien organisé pona opesa bango ba attestation ba mema yango e pa conservateur ba zwa certificat d'enregistrement na imité soki mutula mususu ezali on peut avancer nde toyin toyi ba papa mwana mboka go de fond toyin to tuna e bongo bato oyo basili sina nyongo na ba ezali na problème ya attestation. La CNCI banda ko ezali na salongo ezana lingwala bakoko ya na portefeuille bakoku take tozali wana bien organisé pona opesa bango ba attestation ba mema yango e pa conservateur ba zwa certificat d'enregistrement na imité soki mutula mususu ezali on peut avancer nde toyin toyi ba papa mwana mboka go de fond toyin to tuna e bongo bato oyo basili sina nyongo na ba ezali na problème ya attestation. La CNCI banda ko ezali na salongo ezana lingwala bakoko ya na portefeuille bakoku take tozali wana bien organisé pona opesa bango ba attestation ba mema yango e pa conservateur ba zwa certificat d'enregistrement na imité soki mutula mususu ezali on peut avancer nde toyin toyi ba papa mwana mboka go de fond toyin to tuna e bongo bato oyo basili sina nyongo na ba ezali na problème ya attestation. La CNCI banda ko ezali na salongo ezana lingwala bakoko ya na portefeuille bakoku take tozali wana bien organisé pona opesa bango ba attestation ba mema yango e pa conservateur ba zwa certificat d'enregistrement na imité soki mutula mususu ezali on peut avancer nde toyin toyi ba papa mwana mboka go de fond toyin to tuna e bongo bato oyo basili sina nyongo na ba ezali na problème ya attestation. La CNCI banda ko ezali na salongo ezana lingwala bakoko ya na portefeuille bakoku take tozali wana bien organisé pona opesa bango ba attestation ba mema yango e pa conservateur ba zwa certificat d'enregistrement na imité soki mutula mususu ezali on peut avancer nde toyin toyi ba papa mwana mboka go de fond toyin to tuna e bongo bato oyo basili sina nyongo na ba ezali na problème ya attestation. La CNCI banda ko ezali na salongo ezana lingwala bakoko ya na portefeuille bakoku take tozali wana bien organisé pona opesa bango ba attestation ba vateur ba zwa certificat d'enregistrement na imité soki mutula mususu ezali on peut avancer mwana mboka go de fond toyin to tuna e bongo bato oyo basili sina nyongo na ba ezali na problème ya attestation. La CNCI banda ko ezali na salongo ezana lingwala bakoko ya na portefeuille bakoku take tozali wana bien organisé pona opesa bango ba attestation ba mema yango e pa conservateur ba zwa certificat d'enregistrement na imité soki mutula mususu ezali on peut avancer nde toyin toyi ba mwana mboka go de fond toyin to tuna e bongo bato oyo basili sina nyongo na ba ezali na problème ya attestation. La CNCI banda ko ezali na salongo ezana lingwala bakoko ya na portefeuille bakoku take tozali wana bien organisé pona opesa bango ba attestation ba mema yango e pa conservateur ba zwa certificat d'enregistrement na imité soki mutula mususu ezali on peut avancer nde toyin toyi ba papa mwana mboka go de fond toyin to tuna e bongo bato oyo basili sina nyongo na ba ezali na problème ya attestation.
SNCI banda wezali na salongo ezana lingwala bakobo ya na portefeuille bakokuta ke tozali wana bien organisé pona opesa bango ba attestation ba mema yango pe ya conservateur ba zwa certificat d'enregistrement na yimite soki mutula msusu ezali kompe ya avance ndeto yito yeba papa mwana mboka Godefroid toyito tuna ebongo bato oyo basilisi nanu nyongo na bango ezali na probleme ya ba attestation. La SNCI banda wezali na salongo ezana lingwala bakobo ya na portefeuille bakokuta ke tozali wana bien organisé pona opesa bango ba attestation ba mema yango pe ya conservateur ba zwa certificat d'enregistrement na yimite soki mutula msusu ezali kompe ya avance ndeto yito yeba papa mwana mboka Godefroid toyito tuna ebongo bato oyo basilisi nanu nyongo na bango ezali na probleme ya ba attestation. La SNCI banda wezali na salongo ezana lingwala bakobo ya na portefeuille bakokuta ke tozali wana bien organisé pona opesa bango ba attestation ba mema yango pe ya conservateur ba zwa certificat d'enregistrement na yimite soki mutula msusu ezali kompe ya avance ndeto yito yeba papa mwana mboka Godefroid toyito tuna ebongo bato oyo basilisi nanu nyongo na bango ezali na probleme ya ba attestation. La SNCI banda wezali na salongo ezana lingwala bakobo ya na portefeuille bakokuta ke tozali wana bien organisé pona opesa bango ba attestation ba mema yango pe ya conservateur ba zwa certificat d'enregistrement na yimite soki mutula msusu ezali kompe ya avance ndeto yito yeba papa mwana mboka Godefroid toyito tuna ebongo bato oyo basilisi nanu nyongo ya ba attestation. La SNCI banda wezali na salongo ezana lingwala bakobo ya na portefeuille bakokuta ke tozali wana bien organisé pona opesa bango ba attestation ba mema yango pe ya conservateur ka d'enregistrement na yimite soki mutula msusu ezali kompe ya avance ndeto yito yeba papa mwana mboka Godefroid toyito tuna ebongo bato oyo basilisi nanu nyongo na bango ezali na probleme ya ba attestation. La SNCI banda wezali na salongo ezana lingwala bakobo ya na portefeuille bakokuta ke tozali wana bien organisé pona opesa bango ba attestation ba mema yango pe ya conservateur ba zwa certificat d'enregistrement na yimite soki mutula msusu ezali kompe ya avance ndeto yito yeba papa mwana mboka Godefroid toyito tuna ebongo bato oyo basilisi nanu nyongo na bango ezali na probleme ya ba attestation. La SNCI banda wezali na salongo ezana lingwala bakobo ya na portefeuille bakokuta ke tozali wana bien organisé pona opesa bango ba attestation ba mema yango pe ya conservateur ba zwa certificat d'enregistrement na yimite soki mutula msusu ezali kompe ya avance ndeto yito yeba papa mwana mboka Godefroid toyito tuna ebongo bato oyo basilisi nanu nyongo na bango ezali na probleme ya ba attestation. La SNCI banda wezali na salongo ezana lingwala bakobo ya na portefeuille bakokuta ke tozali wana bien organisé pona opesa bango ba attestation ba mema yango pe ya conservateur ba zwa certificat d'enregistrement na yimite soki mutula msusu ezali kompe ya avance ndeto yito yeba papa mwana mboka Godefroid toyito tuna ebongo bato oyo basilisi nanu nyongo na bango ezali na probleme ya ba attestation. La SNCI banda wezali na salongo ezana lingwala bakobo ya na portefeuille bakokuta ke tozali wana bien organisé pona opesa bango ba attestation ba mema yango pe ya conservateur ba zwa certificat d'enregistrement na yimite soki mutula msusu ezali kompe ya avance ndeto yito yeba papa mwana mboka Godefroid toyito tuna ebongo bato oyo basilisi nanu nyongo na bango ezali na probleme ya ba attestation. La SNCI banda wezali na salongo ezana lingwala bakobo ya na portefeuille bakokuta ke tozali wana bien organisé pona opesa bango ba attestation ba mema yango pe ya conservateur ba zwa certificat d'enregistrement na yimite soki mutula msusu ezali kompe ya avance ndeto yito yeba papa mwana mboka Godefroid toyito tuna ebongo bato oyo basilisi nanu nyongo na bango ezali na probleme ya ba attestation. La SNCI banda wezali na salongo ezana lingwala bakobo ya na portefeuille bakokuta ke tozali wana bien organisé pona opesa bango ba attestation ba mema yango pe ya conservateur ba zwa certificat d'enregistrement
na yebite soki mutula mususu ezali kompe ya avance ndeto nto iba papa mwana mboka godefa to nto tuna ebongo bato oyo basilisi nanu nyongo na ba ezali na probleme ya attestation la CNC banda ezali na salongo ezali na lingwala bakoko ya na portefeuille bakokuta ke tozali wana bien organisé pona opesa bango ba attestation ba mema yango epe ya conservateur bazwa certificat d'enregistrement na yebite soki mutula mususu ezali kompe ya avance ndeto nto iba papa mwana mboka godefa toyini to tuna ebongo bato oyo basilisi nanu nyongo na ba ezali na probleme ya attestation la CNC bandako ezali na salongo ezali na lingwala bakoko ya na portefeuille bakokuta ke tozali wana bien organisé mpona kopesa bango ba attestation ba mema yango epe ya conservateur bazwa certificat d'enregistrement na yebite soki mutula mususu ezali kompe ya avance ndeto nto iba papa mwana mboka godefa toyini to tuna ebongo bato oyo basilisi nanu nyongo na ba ezali na probleme ya attestation la CNC bandako ezali na salongo ezali na lingwala bakoko ya na portefeuille bakokuta ke tozali wana bien organisé mpona kopesa bango ba attestation ba mema yango epe ya conservateur bazwa certificat d'enregistrement na yebite soki mutula mususu ezali kompe ya avance ndeto nini to yeba papa mwana mboka godefa toyini to tuna ebongo bato oyo basilisi nanu nyongo na ba ezali na probleme ya attestation la CNC bandako ezali na salongo ezali na lingwala bakoko ya na portefeuille bakokuta ke tozali wana bien organisé mpona kopesa bango ba attestation ba mema yango epe ya conservateur bazwa certificat d'enregistrement na yebite soki mutula mususu ezali kompe ya avance ndeto nini to yeba papa mwana mboka godefa toyini to tuna ebongo bato oyo basilisi nanu nyongo na ba ezali na probleme ya attestation la CNC bandako ezali na salongo ezali na lingwala bakoko ya na portefeuille bakokuta ke tozali wana bien organisé mpona kopesa bango ba attestation ba mema yango epe ya conservateur bazwa certificat d'enregistrement na yebite soki mutula mususu ezali kompe ya avance ndeto nini to yeba papa mwana mboka godefa toyini to tuna ebongo bato oyo basilisi nanu nyongo na ba ezali na probleme ya attestation la CNC bandako ezali na salongo ezali na lingwala bakoko ya na portefeuille bakokuta ke tozali wana bien organisé mpona kopesa bango ba attestation ba mema yango epe ya conservateur bazwa certificat d'enregistrement na yebite soki mutula mususu ezali kompe ya avance ndeto nini to yeba papa mwana mboka godefa toyini to tuna ebongo bato oyo basilisi nanu nyongo na ba ezali na probleme ya attestation la CNC bandako ezali na